Famille fimbu na fimbu. Fimbu na fimbu. Ken Makizembe tozela ye pena donc. Tala bato bazela Ken. Tala nde bato bazela Ken. Tala nde bato bazela Ken. Ba banderole ezali. Non arrivé à Ken. Ah oui. Donc, la Ken Piana. Voilà, producteur. Et là, on s'appelle la patron. C'est par rapport à patron. Patron teinture en rouge. Mais et là, on a focandé teinture en rouge. Tout rouge, voilà, on a Patron abi kuna niveau kanda Patron so combien? Olonga teinture en rouge, otya ya pembe. Il faut ezalaka rouge, mutu rouge. Par rapport à kanda. Patron tikalaka mokata bwa litoye. Tosepela na biso na babenediction. Ya muete ya basta. Aldo. Bana poto, bana le monde entier à partir ya le 1er novembre. Tala cadre kitoko oyo esengeli yo se détendre na ba week-end oyo. Yango oyo! Chez Djongade, chez Djongade, batieli bino bilubu ya kitoko, c'est-à-dire awa ambiance ezali kolala ya malonga na ndenge ya deux fois te. Po bazali kotumba ntaba ya elengi makasi, ngulu oyo kosepela nango pe poulet na ndenge ya deux fois te, ndenge kaka bozali komona ezali kotumbama na kwanga ya banteke pe na eloko ya malili ekosala likambo na kati ya nzoto. Kasi chez Djonga 2 ezali kofongama kaka chaque week-end, c'est-à-dire vendredi à partir ya 16h ti 5h, samedi à partir ya 12h ti 5h pe dimanche de 12h à 3h du matin. Babosani bino te, tango oye chez Djonga 2 okosepela parce que oza kolia ntaba, oza kolia ngulu, oza kolia poulet na miziki ya elengi. Lokola mokolo ya vendredi bobanda kozwa artiste lokola Suzuki Luzubu 4x4, ye moto abanda kobeta. Pe mokolo ya samedi bokozwa les amis des amis, bango nde bakosepelisa bino na barumba ya kitoko. Pe mokolo ya dimanche bokozwa Emeli alias de Mingongo, ye nde moto abanda kobuka bino panzi na ba danse ya elengi. Po na bino bato bozali na posa ya kofete anniversaire, mariage to cérémonie moko boye, bokoki kobenga na numero oyo plus 33 63 54 75 181. Chez Djonga de awa soko ye okozwa service ya kitoko pe ya malonga po ambiance ezali kolala nde awa. C'est naturel o soin. Déjà à l'aéroport en Ndjili. Ah oui, on est là à l'aéroport international de Famille fimbu na fimbu. Famille Fimbu na fimbu. Ken Makizembe tozela ye pena donc. C'est en mérité, en mérité. Il nous a honoré, on est très fiers de lui, de voir qu'elle s'est même pas 10 jours na poto à Zoli. Donc poto à nous. Ah, bato babulaki bazonga te. Moi je vais dire que non, Ken, il a dit, il a fait. Donc, à l'heure, Ken, non, ok, non, on a fait ça là. Donc tozala Ken Non, Piana. neti nga mpe na mambo ya poto place posala débat mambo ya poto bolongola kombo azali su na mambo Yo na Ken Piana tokomolongola yo. bolongola biso Voilà, yo na Ken Piana tolongola Ken. Te loko soki fo tolongola mpe okenda bozonga. Ouais, ekomi kaka batour na biso kala mingi Bon, te. bato akenda bato babenga Dubai. Bientôt la tolonga mpe avali tambwe. Nga na okele loti makambo nyonso eza wana ayer vraimen alinga papa français boselanga Mais na puis savon balobi te. sepela na bénédiction moninga Ah nzambe oui. apambola yo Ah Bientôt, oui. ça va bouger babi janvier wa tato torine ya temba. Yo, Turquie yango. Istanbul. Turquie yango oyo. Istanbul. Turquie yango oyo. Tokokende yango Ken Piana, Kizembe, donc, tande bato Babina bazela grâce te Ken. moyo osape na Ken Piana. Tande bato bazela Ken. Tande bato Bazela Ken. Tala nde bato bazela Ken. Babandole ezali. Banderole ezali le Ah. Lopez Sandra somo ya somo. Keynesienne, la brune là-bas. Biso toza wana tosepela na biso na babénédiction. Ya muwete ya bastar. Oh. Oh. Temo, Miriam yo topata ya na o. Ah. Ah. Mais azalaki na patron na Paris hein. Mimi atindeli nga. Ah, motema malamu hein. Sololi ake galerie Lafayette abimisi libenda te bawisi yango ebeli. Yaya Sandra Lema la brésilienne motema. Passeport rouge. Abanga le tombera jamais. Keynesienne, la brune là-bas. Yo tembe. Ezaka que non arrivé à Ken. Toi, na aéroport, non, ya Donc ozala Njili. Ken Piana. Baba ndenge nini producteur Et le jeune là, producteur on na patron. Ah C'est oui, par rapport à qui fait patron. ça, là, maman. Patron teinture en rouge, on est Mais bon. lelo naokoka nde te teinture en rouge. Rouge wana naokoka. Patron abimonaka niveau kanda. Bato so combien olongola teinture ya rouge otya ya pembe. Ata Otya ya Il pembe. faut ezalaka rouge, mutu rouge. Par rapport à kanda. Bato otikalaka mokato bwa litoye. Deux boucles d'or. Atoboli déjà, nga moko nde atobolaki. Nayebi te patron aoya na niveau fashion moko boye, nayebi te quoi. Donc, Ah, Ken Piana. Toza déjà, toza déjà dans quelques heures déjà aokota. Bienvenue Ken Piana na makolo. Ah. Kaliba bien la sublime. Donc voilà, je suis très contente. Mais patron soya mais baokandela esu na mboka. Fa tambola ya obatama. Jacques Ndala akandela patron. Bakomba bato ya te. Hein? Abeta fimo fimo mobimba. Hein? Akandela abiso patron ye atambola na Ero tobeta masolo bato baa na vol baokita. Bazokita lelo na Fula ye. Tobeta masolo bato baa na vol baokita. Donc masolo bainconnu Ah, bainconnu tobeta te. Ça se passe en Paris, Belgique. So oza judoka keluka baninga na bajudoka. Ye dingwe. Mais non, comment oloba? Kozala na manike. Ngobeta bato mukana ofe dingwe. Kozala na manike. Neti ye boye ye kutu donc mwana mabe. Toye ozwa sadi. Mwana mabe. Lo nde na comprendre qu'il akoma koma. Déjà na libuma mama ba. Ken mpe eloko osali nga nde ata aye kobota jalousie otindani nga bilamba mpo okoma Kinshasa. Ya piano direct. Okende. Yozo mérité, yozo directeur. Obi bana bana omona copa youtube o passeport rouge toyoka 4 grade ezala ezalaka mo likolo site na cordon mais ken abenganga direct so nayebi te oyo obomisanga ya herve ya toni. École nini? École fimbu na fimbu. Voilà, directeur na biso yeyo. Te te naza empêchement abi place toofandela ye pa oya wana ana pride te na ana église ana église. Arroswa tout loka babi. Élection za ti 2000 combien? Arroswa mususu. Ozalanga batension, oyo balekisi ya boye Basali le kataka apete bafelo Herve bata DGM. bayokangela biso bayokangela biso bosi kaka En tout nakokita. cas, gloire et louange na Nzambe, hein. Nzambe oyo abatelaki vraiment bandaki na Ken Piana lokola Alpha acheminé na ye vraiment lokola Elohim Eh, ye lelo nga aclore Paris me vraiment lokola manque. Omega. Eh, Nkolo azwa vraiment lokumu vraiment. Tuku ezala tuku nani? Muzimu. Ate eza tour Ah. ya Lor, ate eza tour ya Grâce Temo, biso toza Nga na okeba toujours mpona mpona azwaka mpe biloko ya kuna. Ah, bonga cameraman oke tenga mpe na ozonga. Ah, nkete ezala te. Nga mpe na Nga ozonga. na ngulu yebisa bango yebisa bango ya kuku abe omema ngulu. Ake mpe na ba John Cena. Deux fois déjà state. Towana Towana deux continents, deux continents. Guy Basket. Deux continents. Mutualité misunga yo moko misunga tokate mutu lingala te eza ke yo moko misunga nga deja nasadere nde naza boye nakokende nga Turquie, Suède nga na Suède mabe nasala effort naluka maladi nabelaka mpo nga nasi nasadere la pétorière Grâce Mandela. Voilà, misunga ya Grâce Mandela, la pétrolière quoi. Donc euh, ngai nasi na sadere et puis ba musicien na nga tout baza pe kuna na kosenga bokende kuna parce que ngai moko nasi na sadere na ba musicien na ngai misunga ya Grâce Mandela la pétrolière. Misunga misunga ezali mutuelle na biso ya santé ngai moko na ba musicien na nga toza déjà na kati ya misunga. Misunga ekopesa yo soin en cas de problème na mboka, soki mpe esengi ebima libanda, ebimisi yo kaka. Misunga ya mama Grace Mandela. Bandeko, misunga ezali kokatela motu lingala te, ezali mutuelle de santé oyo epesameli na bato nyonso, employé to non employé, motu nyonso oyo akoki kaka kokontribue na mbongo mokie na fin du mois mpo ete mokolo akobela misunga ezwa soin na ye na bahopito nyonso ya minene ya République démocratique du Congo. Soki maladi na yo bakoki kotraite yango awa na Congo te, misunga akozwa charge na yo okende kozwa soin na bamboka lokola Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie to Inde. Kala mingi te na bamboka misusu. Soki mutu oyo misunga ezwaki charge na ye mpo na basoin, Nzambe akamati molimo na ye, misunga akosokipe na morgue na corbillard. Ata bandeko oyo bazali libanda bakoki koadere bandeko na bango awa na Congo mpo ete bazwaka soin awa na mbongo oyo bango bazali kofuta. Na misunga, ta sante c'est ta vie. Babi mutakaba basengaka ye te. Soki akabi te na journée ayokaka motema mpasi. Te na journée. Babi qui basket, babi qui basket, mokonzi ya deux continents. Aboya caméra donc. Guy Basket deux continents. En rock and roll. Ken Piana. Ken Piana Pito Pale aokita kala te donc ça dit monde ya tombe taka niveau Guy Basket assisté faye basket solo na poto ah nana Guy Basket voilà donc faut ndima kaka oza yokola na minute oyo Babi Ken Piana kokima te biso bana misala nde toza wa misala na yo oyo toza awa ta bana misala ba charge boye bavalita me ba grâce te mo États-Unis akenda États-Unis azongaka bana misala loka ba grâce te mo ba janvier wata Respect na moto afutelaka ndako ya 300 dollars. Bato babaki ngunda. France Tema ya De France Tema ya Yo solaka bien Franck Sema Bisuka. Mon président. Azonga juste musala azonga. Toyebi ba Franck Sema bake mpo na boulot basite na concert tozala na bango. Mais sinon en tout cas déjà mardi ozala kini donc atoyebaka mapolitique te toyobetaka ayokaka pa mutu ke non mardi toza kini naza nanga mpena trop proche ya Franck Sema nayoka ye bongo nayebi kozala voilà donc Ken Piana Ken Piana Ken Piana ya biso baoyo babwaka ya ngunda toyebi na biso mpe ya mpe mabe te mwa doki esalaka mwa Babi délégation délégation bandal kitambo eza libanda ezela ya pito bana mal à l'aise mpe bana mal à l'aise mpe bazawa mais bamoki fimbu na fimbu eye mpe kozwa mpe ve mais eye mpe bongo bongo te malika mania Babi Lopez Sami, babi makambo ezali ve na ngai na kati ya Londres. Laura Chube ba icône kaka na mutu. Donc omoni YouTube efasita biso mutu akoli tozwaka. Donc YouTube efasita tosoutenir vie na biso na tilo. Laura Chou. Eloko soki esalinga nini mpo nini grâce te mokango abengala nakoma monoko. Te kozala na manike. Kozala na manike. Bacourage ebele, bacourage ebele vie na biso, vie na biso na ti lokole bakombata basali mwa désert mwa nini, mais sinon eyaka barisque ya métier. Alors, mais sinon on est ensemble, nzambe aosunga na ye, bakombata baosalaka makambo na bandenge na bango nde. Mais babi qui ne risque rien n'a rien. Boso basimbi ete babeza. Eza problème te. En tout cas toza toujours na soutien, en tout cas ça va. Donc toza déjà na aéroport kande totoloba tout à l'heure, tozela boss na biso akita biso bana misala na ye. Toza na tozela ye accompagné na vie na biso di basket, donc c'est double continent. Double continent, mobali elamba. Donc moto akabaka basengaka ete. Moto akabaka. Mwana mama, tala cadre kitoko oyo batieli bino mpona kose détendre kitoko avec un pacte d'idéologie chez Jonga 1. Chez Jonga 1 oyo efungwamaka tous les jours du lundi au dimanche. Oyo soki oye awa, oza mobimba na ndenge ya kosakana te. Awa chez Jonga 1, spécialité ezali nde biloko ya kotumba, moyen te, mpo awa batumbaka taba, ngulu, soso, poisson mpe biloko mosusu lokola makemba, bafrites mpe biloko ya ndenge na ndenge. Chez Jonga 1, esengeli koyeba ke awa na restaurant bafongolaka kaka kobanda mardi ti jeudi à partir ya 17h ti minuit. Kasi tuna ngai nini, boyeba mpe bokanga ke chez Jonga 1 bazali na mobange na salle polyvalente mpo na bino bato nyonso oyo bolingi bosalisa lokola matanga, mariage, réunion to église, oyo ezali disponible mpo na moto nyonso chaque week-end kobanda vendredi, samedi, dimanche à partir ya 17h ti 2h du matin. Oza mobimba. Soki oza na posa olouer salle oyo, okoki kobenga na nimero oyo: 06 35 47 51 81. Avant oyoki, omoni, ondimi ya kosamba eza te. Chez Jonga 1 awa, soki okoti, oza mobimba mpe osepeli elengi. Adresse eza kaka se moko: 45e rue na commune ya Paris, Romainville, 93 230. Chez Jonga 1, nyonso ezali naturel o soin. So akabi te na journée, mabele esalaka mpasi. Ye alingaka basenge te, alingaka bongo te. So osengi ya moi nde momanke. Ye alingaka ya ndenge famille na bango na fa ya basket, alingaka. Akotaka na cameraman, alekaka mpe tv te boye, me ataka elota nimero komoko ezwa. Nga na kozanga chaussette, mais languette nalinga kozanga yango te. Platini Mwendo, babi Olivier Kiala, babi bino bato kozalaka na biso, tozwaka quelque na ndenge ezalaka oyo Jean Janvier Wata te korina, babi ya babi patron na biso akendaki, azongi, yabwaki nengaki na carte ya Jeya Meya moko epeli. Merci mpona soutien, Nathalie Babi alias Bill, sans oublier ya Wili Michel Code Mboka wana via bapeti nyonso. Malikamani ebonga Ngola obwaka Paul Otudulu te. Bato mosusu soki baobwaka, botike bango mpe te, babwaka ata na yo mpo obwaka. Déjà le sénateur Paulo Tudulu que je salue depuis Londres, déjà na, jamais nabosanaka ye, azalaka toujours déjà na kati ya makambo. Bobi Wey depuis Londres, salon de coiffure David Star Barbershop. En tout cas merci na bato tout oyo mpe ata te. Mais nalingi boadresse kaka bato ke bayebaki Ken mpe nataki mboka nini, nakokima te mpo aza na bana misala ebele lokola babiso tozali. Akotika biso na nani? Tokoma bachômeur, film na film eza société. Malika futela ndako ya 400, Lora ndako ya 400, Janvier wataka ndako ya 300. Mata nanga Josepha Chako de alobaka bimanya so natali yoka obi ofuta ndako 100 dola na courant na mai esa 127 to abi ebomaka ye mabe. Donc c'est-à-dire eza nango bongo. Mama, Tona karibu. Toana karibu, tovandi wana. Toana aéroport. Tozela patron na biso akita. Donc voilà quoi, sinon toza na esengo makasi. Biloko mandezelo. Kuja boyaka mpo kotata na bato boye. Te moko ya mannequin te etelemeli bakozwanga te deleli nani. Ah, Kerla Poupée. Bakotela mpe na mwa oloba be mso anglais po kenda kuna. How are you? Ah, mama, good morning. Tala bato bauta mboka wana. Toka na aéroport, bato bazozela ve délégation. Chimel Dior, donc moi ça Junior Kabananga, sœur na ngai ya Paris. Bofeno Hervé Malenga papa français. Hervé Malenga papa français. Zara wana eza mystique na fina matango bato baleli Zara wana esalenga. Te tuna ngai nasepelaka place Fada baka Hervé frère Hervé Malenga. Te na inosa émission na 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 pasteur. So na suka fo mama banga grâce na buka te na boka fina boka bina na saluer pe frère Hervé Malenga papa français. Nabosani ntina petit sœur na ngai akoma ya Paris nano na 5 mois te donc Yasmine Vita na kati ya Paris. Roger Ndonga le grand Tokoya wana colonisateur. kala mingi te na Paris. Eh, Roger Ndonga le grand colonisateur père. Babi chapeau bas. Franck Semai Bisuka na fait ba bon séjour donc. Kambala soki bamona mpe nga mpe te. Ekosila te savon. Eyebanaka te, eyebanaka te. Zaïwa Boga. Naza mpe na ngai. Naza mpe na ngai. Cameraman na biso ya ye. Naza mpe na ngai mpe na biso ya ye. Bazwi wapi? Balasiaka na Air Force ya Kilelo. Mais double wana eza likolo yebi te ke eza Louis Vuitton. Abali, omona yango te. Ata mo eza otoka te. Louis Vuitton. Otoka te, naza valide moi. Ata Hervé Malenga. Écoule patience, écoule, écoule patience bayebi. Mwana Belgique ya solo solo écoule patience. Mouah. Tricia Kimwanga. 12 000 secondes. Toto na Mirambo te.